Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV. Merci na confiance oyo bopesaka na chaîne na biso Sunda Picture TV. Pona lobaka ke ezolakisa bino makambo malamu oyo ezoleka awa na République démocratique du Congo pe bisika nyonso oyo bozali. Na lobaka bo continuer kopesa confiance na chaîne oyo, bo s'abonner, bo liker, bo panza ba lien, bo commenter. Na lobaka makambo malamu oyo ezosala ezoyebana te po obengi nanu chaîne oyo te. Kasi soko lingi makambo na yo ekende liboso, numéro ezalaka kaka moko wana plus 243 89 53 57 431. Obengi tokoyeba ndenge nini tokoya tosololi po makambo na yo eleka malamu. Lelo oyo toza awa na kati ya mapela po tolingi tobeta lisolo ya evenement ya munene oyo kozala awa na kati ya mapela. Evenement ngo eza nini? Toyebi ke mwana mboka l'homme de Dieu, le prince Mundende oyo azali na Londres, yaza producteur, yaza mécène, aza moto na nzambe. Kasi nalobaka ke makambo nyonso ya mapela, makambo nyonso ya masina pe ya changu elekaka prince Mundende te. Kasi alingi asalisa événement moko ya munene oyo kozala na mois d'août, le 12 kozala vendredi na terrain na biso oyo ya bale ya mapela. Mwana changu nyonso, mwana masina nyonso ya mapela yebi terrain na biso ya bale événement wana ekosala mawana. Kasi nalingi te na dévoiler événement yango kaka na début oyo nde nalingaki moko pe ya bapanzi sango oyo azali animateur culturel oyo pe na mapela na biso na masina toyebi ye alobelaka mingi makambo oyo etali musique. Eza mwana mboka Papi Mosengo oyo bomoni toza na plateau. Doyen boni. Ouais, mbote Guilhem Mayamba Sunda Picture zoli mbongo yo moko. Tozali. Santé moya kuta kotuna santé te, tozomona santé normale. Musala ndenge nini ezoleka malamu? Ouais, na sia loboko nzambe toza na pema, c'est-à-dire to vivre mbuke. Ouais, lelo yo na plateau na biso tolingaki tosala analyse pona événement munene oyo koleka ana kati mapela na biso. Kasi nalingaki mingi penza tosolola na yo mutu oyo tobengaka ba chroniqueur, yo mutu zali animateur culturel, tolingaki tosolola na yo pona likambo yango. Kasi bayimboka oyo bazali kolanda yo bisika nyonso bazali oyebisa bango événement yango ekozala ndenge nini et surtout yo pe okoti makambo na yango. Bon, merci na ndenge boye ko surprendre nga poto le bela événement le 16 août oyo ezali organisé, sponsorisé, patronné et puis chapeauté na koko loba na ye moko son altesse nga na benga bongo son altesse le prince Mundende mbote sika ozali na mwasi na bana, c'est-à-dire première émission to salarana yo, je pense nous approchons d'une année passée. Oui. Ndeko tango alandaki yango na Londres. Alors azaki intuition wana, c'est-à-dire nzamba lobelaki ye à partir émission ngana yo to salaka. OK. Ba marambo ngana lobaka azaki tellement touché avandaki na yango poso mobimba. Et surtout lobaka que na mapela awa ba mécène tozana pas ba mécène bacha ba génération loboko nyonso donc le prince Mundende pe alandaki émission wana. Si alandaki émission Sunda Picture zotalema. Oui. Alandaki émission azaki touché. Alors atunaki nzambe akosala nini pona quartier na ye, étant homme de Dieu, homme d'amour, homme de foi. Nzambe orientaki ya meka kobimisa ba jeune talent, ba jeune chrétien abimisa bango. C'est ainsi que journée wana eza kaka journée de louange et d'adoration te, parce que quartier mapela eza na moi milimo moko ezaka difficile jeune mapela bima. Je m'appelle à ceux qui a bimi, ça qui a évolué quelque part. Il a bimi. Mais ko bima penza na kati ya mabele ya mapela madi pasali kombo eza moi passe. Oh. Alors on eza constat yo salito na mapela eza la bongo.
bon eza constant oyo tosala Ok. eza constant oyo tosala la majorité ya bagene oyo babima yango peut-être bachangeaki commune Ok. babima yango peut-être bachangeaki mboka mais kobanda na kati ya mapela abandi ti abimisi motu ye moko ezalaka mpasi comprendre ezalaka mpasi toza na culture moko ezali awa ya kofina baninga mpo yo mata culture ezali ya koloba bien te mpo na bana baninga baévolue te culture ezali donc c'est plus bondoki nde ezorenye mingi Ouais. bondoki nde ezorenye mingi yango ndeko asololaki na ngai abisi ngai par rapport mission bosalaki na guilin j'ai été touché Dieu m'a inspiré sur ça apesi nga baorientation nde nzambe apesaki ye soki bokoki kotia coup de pouce na makanisi na ngai oyo nzambe apesaki nga ngai bise non mpo na quartier mapela nga azalaka toujours partant donc soki esengi totia yo poids tokotia yo poids eza nango problème te eza mboko tokoli ngai nayaki na mapela azalaki na 12 ans et demi lelo oyo ni quarantaine d'années donc soki esengi totia yo poids tokotia poids eza nango problème te parce que eza mboka na biso kasi po yango oyo tolingi biso bana mapela totya le prince Mundende eza nini likambo yango olimbolela bayimboka mpo okotikoti me odecortike yango nanu te. Oui, donc vision na ezali journée de louange et d'adoration. Journée de louange et d'adoration, c'est-à-dire tokoyemba tokokumisa nzambe mpo nzambe afungola mboka. Nzamba fungola mboka mboka eza ya kokangama mwa trop nga na obetolo lisolo moko nga abotama na quartier 1 na quartier 1 na baba abattoir numéro 33 touta kuna toyema pele na 87 tant tozolinga tolongwa kuna baparents bazalaki na couple jeune babisi bango bokema pela ndenge nini so bozana besoin somba lopango senga boyebisa biso tolukela bino na quartier bokema pela pourquoi eza milieu moko oyo kindoki eza makasi na masine eza vraiment siège na mapela alors baparents bazalaki te découragé mais si basombaki déjà mabele moi ekosala autrement eza te toye toya kovanda tant toye kovanda toyo senti bamakambo yango tosenti makambo yango bato baza na besoin baninga baévolue te oyina ye te osala eloko te mais kaka ayini yo comprendre osala eloko te ka ayini yo bosolaka bien nsima nango alobi bien te mpo na yo donc so basali constat ke ozomatamata mwa moke boye basololi bien te na butu bafina yo mais omoni te ke mapela bafinaka bato mapela kindoki mapela makambo ebelebele ndenge olobi kasi malgré nyonso wana mwana mboka le prince Mundende alobi il faut na délivrer kaka mapela na ngai nasala eloko ya monene na kati ya mapela na ngai et surtout aza na Londres ye moko producteur ye moko alingi atia mbongo na ye anje eza te ke bato balanda ye na nsima mpo lobi nango asalela bango mo eloko moko boye mpo toyebi mingi bato balandaka ndenge oyo balukaka na nsima ya population. Est-ce que le prince Mundende likambo ya monene oyo azosala biso na mapela atene compte ya bariske wana te ateli babiloko wana te to eza kaka makaniso biso tozalaka me mwana mboka le prince Mundende alingi adélivre mapela na nzela ya loyembo aza mwana mapela ayebi makambo nyonso eza na kati ya mapela ntango azwaki vision ya journée de louange d'adoration atalaki baparamètre nga nazoyebisa yo babengi ngai bisenga ndeko ta namoni tosala journée de louange d'adoration parce que mapela eza bloqué mapela kobima eza mapasi biloko nalobi wana nayebisa ngai yango nga mpe na partage na ye par rapport expérience na ngai ndako biso tomona donc eutaki nano epa na ye mpona koyembela nzambe kokumisa nzambe soki bachaîne ezali ekatana epai ya bandeko misusu comprendre donc journée de louange d'adoration vraiment mpona quartier mapela nde asollicitaki nga alors lokola excusez-moi connaissance ezali par rapport ya culture est-ce okoki koluka moyen ya kosala organisation kuna sur le plan musical kosala choix ya bandeko mwa bagroupe kosollicite bandeko oyo bakoki kopreste jour wana babetana Henri Papa. Alors so babeti na Henri Papa bandeko bakozala lokola bamembre ya jury ata mibale to misatu groupe oyo ekopreste bien selon bandeko wana ye prince Mundende na cadre eza kaka ya épanouissement ya bagene akokamata groupe wana
bakoti studio na Henri Papa, c'est-à-dire Henri Papa ye ko épauler bango. OK. Mon doit mutu moko sa bima déjà ye capable benda baleki abimisa bango. OK. Bakoti studio amise ba moyen na ye mandambo azozwa po alisa libota to bande komisiso mais andimi a aider yango pe à partager on a ba jeune. Donc à part cause la journée de louange et d'adoration, ils appellent journée moko au concours. Ndengo tikoloba. Na concours wana ba oyo bakobima kaka bana na biso mapela to ils appellent na ba groupe mususu oyo ekute libanda. Non, ils ont 4 groupes, oui, certainement, bande comme sous bazaba na mapela mais mususu comme foutre le quartier 1, mususu comme vendre peut-être quartier 2, quartier 3, mais bazaba na mapela yo famille za na mapela. Oui. Donc to recruter qui bana mapela. To recruter bana mapela bande comme soupe ba bengisi yo yeboye groupe moko mandenge ba bengisi yo pe jour à répétition ba répéter raté. Mais ba ndeko yo bazala ki près na makambo ba bengisaki ngai na kendeki na moni na tindeli pe ndeko oazali banda ye visionnaire en quelque sorte. Na tindeli prince mundende ye pe ayoki moi ba répétition ayoki pe peut-être ba audio bandeko apprécier non zwa bango ezaki bongo. Merci bandeko nyoso bozolanda biso nabi ke Sunda Picture yango oyo chaîne oyo epesaka biso makambo ya malonga pe ya solo. Lelo oyo tozolobela kaka événement munene oyo ekozala na mapela awa na terrain na biso ekozala vendredi le 12 août 2022. Thème na yango eza élevons Jésus-Christ. Voilà. Na kati wana toyebi ke ba surprise ebele oyo bana na Nzambe boko bénéficier na yango. Entre autres, Papi Mosengo a outi koloba que tozo kata ba chaîne ya makambo ebele tozo délier makambo mususu oyo ezalaka te. C'est-à-dire na kati wana oui ba délivrance yake belé pe na kati ya louange. OK. Moni na kati ya louange ba délivrance pe yake belé. Au moins ni réagir ko ebuka na kana louange. OK. Donc à partir de louange bande que belé ba koza délivrer. Oui. C'est ce qu'endeko tanga zwaki vision ya journée de louange et d'adoration le quoi la Christ mutazaka patron na biso ba chrétien. Alors sengi to sala yango élevons Jésus. Na kati ya kokumisa Jésus na loyembo pe lo sambo nde bandeko ebele bakozwa délivrance. OK. Élevons Jésus na mapela, élevons Jésus na masina, élevons Jésus na kati ya changu na biso. Date ezaka moko na mois d'août le 12 ekozala un certain vendredi na terrain na biso ya mapela. Pourquoi bolingi ezalaka na terrain na biso mapela? C'est comme si événement ngo ezo concerner ka bana mapela ba quartier musute ou comment? Jésus ayaki pona ba peuple ya Israël mais lelo yo ba africain ba obika. Mpona Jésus ayaki pona peuple ya Israël mais lelo ba africain ba obika. Et la kisi que début moko faut ça là par quelque part. Ouais. Début moko faut wuta ne sika moko nde epanzani. Ce qui m'appelle bande komoko ba comme epani déjà batu lokola ba prince mundende wana m'appelle ba comme déjà belé. So ba comme belé c'est que mboka pe panzani. Mboka fungwami. Ce qui batu wana misusu mibale misatu mine bakomi na mapela na quartier 3 mibale ba na quartier 1 donc c'est de cette façon là otoko qui peut créer ko élever Jésus partout otoko ozala masine tombwami nchango tombwami kishasa pe tombwami. Mais nous débutons d'abord par mapela pour élever Jésus gloire na ye salema et pas ya ba jeune et pas ya ba papa et pas ya ba bébé. Merci bandeko bozolanda biso tozo channel interlude ndeko Mardoché ozana sima caméra tila biso na no publicité oyo ezolobela événement oyo sima tozonga na plateau na biso. Ladies and gentlemen, for the very first time, le Prince Mundé de Production organise une soirée de louange Élevons Jésus avec le frère Henri Papa à ne pas manquer. Allo bana nzambe libota na nzambe na changu terrain mapela toza kuna le 12 août organisation monene ya concert louange célébration avec Henri Papa Boulaja na bandeko tele bayebi na nkolo na mabongisi ya Prince Production kozanga te le 12 août biso nyonso
na mapela louange adoration nazozela bino pemba tembe esilie kolo yesu alongi kolapambola bino. Aïe aïe aïe, une soirée de louange et d'adoration pour notre Dieu. Vendredi le 12 août 2022 avec le groupe Gospel International. Oh yes, International Gospel Music will be around. Terrain Mapela, quartier 5, Bama Chango Bozawapi. Bilenge lokolanga, boya le jour wana to célébrer nzambe na Gospel International. Le frère Prince Mundende présente élevant Jésus au terrain de Mapela ici à Massina. Bengi bino boya ebele bana Mapela, bana ya Massina Kingasani, bana ya Mikondo esika nyonso za tobengisi bino awa na terrain ya Mapela boya to sanjola nzambe. Venez nombreux, c'est vendredi 12 août 2022 à partir de 14h. Pour l'amour, orchestre Massina et pour l'orchestre Gospel International. This is an event not to be missed. Venez être nombreux. Invitez, le frère Pamouké sera là. Oh oui, nous aurons encore l'invité évangéliste Meshach. Nous avons encore le frère Jonathan Mukuba. Venez très nombreux ensemble avec le PV Bonnard, le Prince Mundende Protection. Do not miss this. Merci bomoni publicité Oyo ezolobela journée Oyo d'adoration et de louange élevant Jésus, l'homme de Dieu, le Prince Mundende, producteur ya munene Oya lingi akata ba chaîne Oya lingi akangola Mapela alingi mira Jericho et bukana na loyembo. Nebi que ba Christu baza ebele na Mapela. Bana nzambe baza ebele na Masina. Boya mokolo wana changu mobimba ndenge ka sport uti koloba boya na terrain na biso ya Mapela pona koyeba kokata ba miniololo nyonso oyo tozalaka na yango pona ko délivrer secteur na biso kasi bandeko oyo bako prester jour wana ndenge ndeko papi mosengo la bina organisation litomba ekozala bao bako bima premier bako kota bango studio bao bako bima premier bako beta na Henri Papa ezabita ba musicien ebele oyo ya minene bakoyana pona kokumisa nzambe kasi ndeko papi mosengo so na zota la affiche tozomona présence ya l'homme de Dieu évangéliste Kiziami na Kibila tozomona pe présence ya mosali na nzambe Henri Papa pona nini choix ya batumi bale wana. Bien, évangéliste international Oscar Kiziami na Kibila na koko loba oye koko zala peut-être deuxième fois na aya na Mapela puisque à l'époque ça fait des années na ebi église na ye ezalaka na moto makasi na Mapela ba côté à terrain kuna la campagne moko ya makasi période wana oye ko zala deuxième fois aya. Si je ne trompe pas, c'est la deuxième fois ya ndeko Henri Papa Zaliwana parmi ba chantre ya minene ya mboka auto ba chantre chrétien. Oui. Ya azali lelo pona tanga ba komba bandeko musute loto lobela bangote bazali parmi ba chantre ya minene ya mboka. OK. C'est ainsi que lokola azana courant ya malamu, azana relation ya malamu. Na son Altesse le Prince Mundende amona ki moto tozane na bonne relation toko sola mwa malamu ngana ye wana nde a sollicitaki ye po aya kopesa poids na événement wana ye pe ameka ko aider ba jeune ya Mapela oyo bakobima premier mukolo wana Prince Mundende akotisa bango studio asesa bango ba clip na ye ndeko Henri Papa na kati. Déjà ce qui ndeko moi Mapela à côté studio na Henri Papa a sali ba clip na Henri Papa déjà promotion ya ndeko wana et mati moi moké par rapport ya personnage ya Henri Papa. OK. Donc yango wana
to bengi nde bandeko baya ebele. Oui, oui. Bana mapela baya ebele, bana masina baya ebele. Eza événement ya munene. C'est-à-dire depuis mapele banda mapela, eloka boyena no salemite. Ok. Depuis mapele banda mapela, eloka boyena no salemite. Tabiso to yana 87 eloko wana salemate. Ok. Tito vandi eko salemande lelo. Wow. Donc na no salemate vraiment ba chapeau, ba coup de chapeau ebele na ndeko. Nzambe a pesa encore ba vision mosusu a pesa bon moy mulai a pesa yo ba makoki ebele pour continuer ko sala ba genre événement mosusu koleka oyo parce que ya boyina no salemate yango moni chaque fois o ezaka likambo ya mapela tozanga kate biso batoyo tozaka na mo vision wana to ya to tia loboko po makambo ekende liboso eza na sens wana pona ko souligner oui aosala yango na ba propre moyen na ye. Ok. Aosala na propre moyen na ye pe na sima azotala po bénéficier le côté. Azotala po bénéficier le côté azosala na propre moyen, c'est-à-dire na cadre au kango la mapela aza vraiment frère de Jésus-Christ ndenge tolobaka. Oui. A vraiment frère de Jésus-Christ, il a cet amour là ya ko bimisa quartier na ye na niveau o ezaleli ata ba moyen na ye propre angé. Merci les princes Mundende. Na makanisi malamu ozalaka na yango mpona mapela tala lelo oyo ozosangisa bakristu nyonso bana nzambe nyonso ya mapela oyo bobengisi biso nyonso toya mokolo wana mpona kokumisa nzambe. Nalobi jour eza kaka moko na terrain ya mapela ekozala vendredi le 12 août 2022. Boya ebele boya komona bato na nzambe neti évangéliste international Kisamina Kibila kozala wana, Henri Papa kozala wana, bandeko ebele neti Lempeve, frère Lempeve toyebi akozala wana, frère Jonathan Mokubi David na orchestre na ye bakozala wana, évangéliste Meshak Muzina, frère Mumvisi Pa Muke Fidèle yepe akozala wana, ba orchestre ebele mususu pe natengi bakombo te. Boya o eza très important eza kaka bana nzambe boya jour wana ndenge kaka le prince Mundende nzamba inspiraki ye aloba que thème apesa jour wana ezala élevons Jésus-Christ. Tika na profiter na pesa mbote epai ya mama aime les princes. Maman Rebecca aime les princes. Mwasi ya l'homme de Dieu le prince Mundende. Soki makambo ya malamu boye ezosalama likanisi yango pe ezangaka te kouta epai ya mama po mwasi ya malamu ndenge makomi lobi atongaka ndaku tala ndaku ya malamu oyo mama le prince Rebecca na papa Mundende bazosalela biso na mapela kasi ndeko mosengo tobandi ko chiter déjà na émission na biso. Tomoni déjà affiche yango wana bokomi et les autres bandeko o mususu pe baza na kati ya mapela ba orchestre bango pe ezalaka déjà malgré kombo na affiche ezate. Est-ce que les jours wana bakoki koya bayate ba prester te to bakoloba te ke eloko yango tosali kaka mwa sélection moko boye to contacter bato misusu te pa orchestre zebele na kati ya mapela. Bon, pour na côté wana olobi malamu soki bato ba oloba ndenge wana bato ba oloba ndenge wana limbisanga na loba na oseka bango na oseka bango. Pourquoi j'ai fait deux mois et demi pour na koloka ba groupe na mapela. Quand je dis ba groupe na mapela et là qui c'était ba groupe d'adoration ya église. Oui. Ba groupe d'adoration ya église ba saka ba interprétation ba na ba nzembo te. Non wana te. Parce que na mona ki pe ba wana. Mais nazaki koloka ba groupe chrétien ba malgré peut-être ba ko kozala na église moko mais baza groupe où ezali ba ko bima ba keli bande ba beti ba nzembo na bango mususu. La majorité ba groupe où ezali awa eza ba groupe d'adoration ya église. Ba saka ba interprétation. Baza penza na ba nzembo te. Na kotoyaki ba groupe ebele na mapela awa. Na kotoyaki ba groupe ebele. Ba ko pesa pe jour na bango répétition yé bazate. Ba pesa pe jour na bango répétition yé ba répétaka te. Et comme yo comme vendre nos élèves comme benga na bango. OK. Donc batambu senga pe moi trop. Te koma ki na tango na moni délai onde ko pesa kinga comme pusana. Groupe e mona na te.
ngamo siko na komi ko motiver batu. OK. Ko motiver batu nde bandeko bandimaki kuna assister bango na ba répétition ba pesingama ba preuve audio na bango na yokisi yemoko son altesse ayoki yango apprécier misusu soki ba yeko bima na sima eza événement ya liboso ya munene boyesemi na mapela peut-être ba événement mosusu koya na sima mais bandeko bakoki komona na toko koluka koyeba ndeni toko sala bango so toko classer bango place nini parce que normalement temps vraiment eza muke mingi. Ouais. Tenza muke toko tala so toko classer bango place nini kasi ngai na bondelaki bato quand même ko bondela bato po na yana répétition na bango na assister bango to recruter na comme ko bondela bato amona nité. Kasi pona nini événement ya munene pe ya kitoko boye et surtout to yebi que musique na mapela to lingaka yango bokomisaki yango te sala maloko ya festival bolingaka eza la journée moko. Bon par rapport nanu ya ba moyen ouais. Et puis eza événement nanu ya liboso. OK. Moi j'avais pensé à ça. Donc ça c'est une étape moins préliminaire, il y a un groupe qui est recruté, tout ça étape moins préliminaire. Ouais. On va vous retenir, on va prester la date on a le 12. Mais ce que le groupe ango wana oyo toko sélectionné pour passer étape préliminaire wapi bango. Ba groupe monanité. OK. Ba groupe monanité. Parmi bango kuto, ça n'a ndeko moka desistaki. Tozwaki yepe totindi ba prendre ba fiche pas prince mundende mende kwa desistaki. OK. Moko to esuko zongisa ye to tuni dernière fois pour to récupérer to bimisa siko ba fiche ndengo moni wana. Ndendeko aye kondima yango moni azongi wana. Donc ezaki passe pour na kosa la sélection wana. Ko bandeko bandima ezaki passe. Moni mapela to amboka moko ba bandima ndima ka batute. Tout à fait normal makambona batu ba koloba kotere sene bali ekoloba manango kaka parce que batu bandima ndima batute wane oloba wane wenza promte yezu kutu mwana nzamba yaki batu abetse fimbu ebongo oyo nde batu ba ndima batu ba oloba ka ke sane maki kotere tozala kite ebo tozala kite ndeko wana ngana biso ya koti ndeni bandeko nyonso wana ba bana mapela. OK. Musique religieuse tango bandaki awana mapela net les PV orchestre ya ba gloire à Dieu bango batu ba banda ba débuter ba musique religieuse awana mapela eza bango siko ye mutu wana zali yo lobake esalemi côté ndeni tango vile mpeva bandaki yo ozalaki te siko côté ndeni po ya zali. OK. Oh papi Mosengo merci ezaka ka motuna po toyebi makomelo besika bana banzambe basanganaki satan moyini pe ayaki place wana c'est-à-dire moyineza ba makambo ya mikemike to kokutana na yango. Alors par rapport à organisation ndi yango monaki totunaki babiloko wana to comme na suka émission na biso ba jour oyo ekozala série des émissions ekolobela mingi makambo ya le prince mundende bokomona ba émission misusu to kosala na libande ya mboka tokosolola na ba Junior Mumbele frère Junior Mumbele tokosolola na aspect spirituel Mishonoka tokosolola na ye moko pe le producteur manager l'homme de Dieu le prince Mundende tokosolola na ye apesa biso vision na ye ailobela biso lisusu pona nini choix kaka ya mapela événement yango ebandi kaka ekosuka kaka wa première édition ko continuer te na lobi bokanga makaka na chaîne na biso oyo bo like bo panza ba lien bo s'abonner po yango wana nde epesaka biso ba information ya sûr fiable oyo to kita katina terrain po na ko vérifier po bino bo zala toujours à la page ndeko papi Mosengo to komi na suka émission na biso bandeko nyonso bazalo kolanda biso bana ya nzambe nyonso pona bokabwani nino yebisi bango pona événement wana ndeko azana vision makasi. Ouais. Azana vision makasi pona mapela nani ana vision makasi azo bandana na mboka na ye et puis akobima libanda azana vision makasi pona mapela azo bandana na oyo puis ba série ya ba vision na ba réalisation misusu koya po yebi abandaka mosu déjà liboso na terrain mapela ataka ba projection tout ça ba programme ba projecteur mais lelo ezate bandeko bayibiso bakena ngwa apesa ba varese apesa ba ballon ndenge pas oyo mageto zo un événement wana
toujours un événement wana où ils ont visionné par Yemoko et puis patronné par Yemoko. Cette fois-ci, Kazo y est sur la poto, Azo na bamwinda, panneau solaire, ils attendent zalaki yo, bengi courant pas moto yo, et moi beaucoup pelissa, et moi comme il faut, beaucoup foot armanda pour la facture, mais cette fois-ci ça panneau solaire, moi ils ont un foot à facture pas un année. Donc vraiment ba initiative ils a bien. Bisogno sobana mapela to ya wana uzala chrétien uzala non chrétien zala wana nzambe so yanga sale pa ya moto akipate ke waza chrétien to chrétien te des occasions oyo peut-être ko uzali pamboli ko uza bénédiction na jour wana ya le 12 août. C'est ainsi que tu profiter ko pesa pe bana mapela mboto baza musika mon ami Boli Emmanuel Scorpion na Monsne Rita Ndikita Mbote Seka Bozali na moni Rita Lutongu Mboyo na États-Unis na moni Petit Nangai Nada Joker na moni mon cousin propre Gadibo la India na moni vraiment boza ebele bakumba moki mama moke na motu boza ebele pour moni na tanga bato motanga bato bazala na mapela te biso bato to ba mingi na microbe bakumba bato za mo ebele na cadre mingi bato mapela vraiment Tino Mulumba en Afrique du Sud Petit Nangai vraiment bosé belé mbote sika bozali événement m'appelle sika pe bozali bosambela botsande kwana na lusambo pour événement eleka et bien en tout cas merci Nabino Sunda Pioture chaque fois yo événement zalaka bo consulter biso poto me kopesa makanisi par rapport à événement en tout cas merci na Guilin nzamba asunga yo merci ndeko pepi mosengo to sukisi émission na biso awa na koloba que merci na le prince Mundende, l'homme de Dieu. Merci na maman Rebecca, aime les princes. Pour couple na binonde, bolingi événement ya munene boye esalama. Nalobi bana ya mapela nyonso, biso nyonso to sangana mokolo ya le 12 août 2022 na terrain ya mapela. Événement na ekobanda de 14h à 21h na terrain na biso boya ebele. Pour thème ezali élevons Jésus, une grande journée d'adoration et de louange. Boya to kumisa nzambe, boya to sanjolaye. Nalobi tozo ba série des émissions ba jour oyo na bandeko o bazali libande ya mboka bokomona bango bakolobela kaka awa na bandeko pe oyo baza awa. Tokolobela côté sécurité, tokolobela côté ya ba Christ, tokolobela côté organisation, côté ya batu nyonso et puis mikolezeli koya bokomona plateau tokozala plateau moko. Nandeko papi mosengo na ba musicien o peto kozala na bango nyonso wana tozo sala ke pona toujours ko élever Jésus na kati ya commune na biso ya Masina na kati ya quartier na biso Masina ndenge na lobaka kaka ke yo muto ozali na makambo ya malamu ozo sala ezo batama po ozo benga chaîne oyo te na États-Unis, Asie, Océanie, Europe, Afrique mokil ba continent nyonso chaîne ezaka moko Sunda Picture TV. Olingi makambo na yo to médiatiser yango benga kaka na numéro oyo wana plus 243 89 53 57 431 tokoya tokotia loboko tokoya tokotia caméra po misala na yo ekende liboso tika kimia na nzambe ezala mabota na biso tozali na République démocratique du Congo bino ba bozali na libande ya mboka to sambela ete mokolo yango eleka malamu na kombo na Yesu amen. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV.